papa mama na pesi yo mbote na kombo na Yesu Kristo mokonzi pe mobikisi. Elenge mwasi mobali na pesi yo mbote na kombo na Yesu Kristo ya Nazareti. Emission ndinga mbote en oyo azali koloba ezali ndeko na bino leki na bino papi mavuzi na France na Paris. Papa mama esengeli koyeba lelo oyo tozali mokolo ya dimanche le 31 décembre 2023. Mbote na bandeko nyonso bozwami na Afrique, na Amérique, na Asie, na Océanie pe na Europe. Papa mama maloba na Nzambe ezali ya solo. Yo maloba oyo ekomeli ozali moto na esengo. Po ete ba oyo bakufi bakoyoka yango lisusu te. Ndeko na ngai naye korapele yo nyonso ya mokili ekoleka. Kasi liloba na Nzambe yango nde ekotikala seko. Nzambe oyo abatelaki biso banda janvier na bolingo na ye akomisi biso tina desambre mwa ya bafeti. Papa mama esengeli tokumisa Nzambe oyo tika ete nkembo lokumu masanzoli ezonga epai na Yawe. Ebele tozalaki na bango bazali susu na bomoi te basili kokufa. Kasi ngai na yo na bolingo ya Nzambe andimi lisusu tokutana na mokolo ya lelo oyo. Ndeko na ngai, ndimela Yawe na motema na yo mobimba. Pe kotia motema te na mayele na yo moko. Papa mama, yebaka ye na banzela na yo nyonso pe ye akokomisa yango alima. Papa mama, alima elingi koloba pla, nzela oyo ezangi libaku. Ndeko na ngai, tika ete omimona kate moto ya bwanya na miso na yo moko. Tosa Yawe pe longwa na mabe. Papa mama maloba na Nzambe na lombango nyonso ezali na Psaume 124. Tokobanda na 2, tosukisi na 3, tosote tozwi verset 6 pe tokosukisa na 7. Ndeko na ngai, soki Yawe abatelaki biso te tango bato babundisaki biso, mbele bamelaki biso ya bomoi, tango basilikelaki biso makasi. Tika ete Yawe apambolama ye oyo andimaki te ete minu na bango epasola biso. Tobikaki lokola ndeke liboso ya motambo ya mokangi bandeke. Motambo ekatanaki pe tokimaki. Lisungi na biso ezali kati na kombo na Yawe oyo akela likolo pe mabele. Ndeko na ngai, oyo ezali nzembo ya Dawidi, ya David. Papa mama esengeli koyeba, tala nanu banda bomwana na yo ti lelo oyo na age oyo okomi na yango. Tala nanu banda janvier ti desambre, papa mama, ba obstacle nini oyo yo ndeko na ngai oleki na yango. Tala nanu banda bomwana na yo, papa mama, ba pasi ya ndenge nini papa mama oyo ekomelaki yo. Tango mususu obelaki, tango mususu babwakilaka yo maladi, tango mususu bachelaka yo poison, tango mususu bakanaka yo mabe. Kasi Nzambe oyo na bolingo na ye abundelaki yo, abateli yo lelo oyo ozali kaka na bomoi. Ndeko na ngai, ezali pona makasi na yo te, kasi ezali kaka ngolu na Nzambe.
soki nzambe oyo abatela kiyo te papa mama tango babundisa kiyo mbele papa mama bamela kiyo ya bomoyi tango basileki la kiyo makasi yango wana papa mama tika ete nzambe apambolama ndeko na ngai mbele minu ya banguna na yo epasola kiyo obika kikaka papa mama lokola ndeke liboso ya motambo papa mama tomonaka batielaka bandeke motambo soki ndeke amonaki te ake kolia bilialia papa mama ndeke azwamaka na motambo kasi yo ntango mosusu ozwamaki na motambo lokola ndeke kasi singa oyo ekangaki yo papa mama nzambe akataki yango mpe yo okimaki obikaki ndeko na ngai loba liloba moko epai ya nzambe oyo papa mama lisungi na yo ezali kati na kombo na Yawe oyo akela likolo mpe mabele ezali na maboko ya bato te ndeko na ngai nayebi ete susi na yo ezali okota na 2024 malgré masumu oyo yo osalaki oyo bato bamonaki te kasi nzambe amonaki yo malgré mabe na yo papa mama nzambe ayebi malamu posa na yo papa mama ezali okota na année 2024 pe ozwa miel oyo ezali kotanga ndeko na ngai nzambe abongiseli biso makambo ya malamu liboso na année 2024 kasi yeba yango malamu mpona ozwa mieli yango papa mama banzoyi ezali wana mpona koampeshe yo esengeli omibatela papa mama ozala na courage pe determination papa mama olongola kobanga mpona ozwa mieli yango mieli yango papa mama nazali kolobela ezali bonheur oyo ezali liboso na yo bomengo santé succès papa mama réussite libala voyage mosala makambo ya ndenge na ya ndenge ya malamu oyo nzambe abongiseli yo baprojet na yo ya malamu kasi ndeko na ngai banzoyi oyo nazali kolobela ndeko na ngai ezali monguna satana na bayini na biso baza contre ngolu na yo papa mama bakoluka ndenge nini batiela yo barrière mpo ete ozwa lipamboli na yo te na 2024 bakoluka ndenge nini babundisela yo na libota na yo mpo ete lipamboli wana ekomela yo te kasi ndeko na ngai nazali koloba na yo soki olingi olonga na année 2024 mpo tozali deja na frontière tolingi tokatisa ndeko na ngai nzoka nde elongo na nzambe tokolonga nzoka nde elongo na nzambe tokosala makambo ya minene oyo ekolekela bato mpe nzambe akoniata bayini na biso ndeko na ngai kangama na nzambe oyo nzambe oyo abandaki na yo wuta bomwana wuta na libumu ya mama na yo oyo akomisi yo esika oyo yo okomi nzambe oyo abatelaka yo kangama na nzambe oyo akolongisa yo na année 2024 ndeko na ngai soki otangi na Ephésiens 6 na verset 11 balobi na biso boye bolataka bibundeli nyonso ya nzambe mpo ete bokoka kotelema ngwi liboso ya mayele mabe ya satana revêtez-vous de toutes les armes de Dieu afin de pouvoir tenir ferme contre les manœuvres du diable ndeko na ngai eleki malamu koluka ebombamelo kati na Yawe na esika ya kotia elikya na bato papa mama kotia elikya na moto te motu azali eloko ya pete lobi akozala te akokufa kasi nzambe seko na seko uta afanda na kiti ya bokonzi na ye eza na moto te ya kolongola ye tia elikya na nzambe oyo année 2024 ezali année ya mapamboli ndeko na ngai soki olingi mapamboli oyo ekomela yo soki olingi kozwa bomengo na yo tambola elongo na nzambe inutile kotambolaka na bato ebele
Batu ebele oza kotambula na bango papa mama kati na bango moko Yuda azali na ye wana oya koteka yo. Oyo akolukela yo liwa. Papa mama otambula kindengeni na ane 2023 oyo. Zwa mayele. Lobi ekoki kozala trop tard. Est-ce que osi ozali batisi na kombo na Yesu? Est-ce que osi oyamba kikolo Yesu Kristo? Ndeko na ngai tango na bomoi eleki na mutuya. Papa mama pona kosilisa maloba oyo ezali na Ezaïe 46 na 4. Maloba oyo ekomelaki na ndako ya Jacobi papa mama. Ezala tango bokotonda na suki ya pembe pe bokokoma mibange. Ngai na kubongwa na te na kusunga bino kaka. Ngai nde na sala kibino na komema mokumba na bino na kusunga bino pe na kubikisa bino papa mama. Maloba oyo ekomeli yo ekomeli ngai. Ezala kutu papa mama otondi na suki ya pembe. Ezala okomi mobange ndeko na ngai. Nzambe akobongwa na te. Akosunga yo papa mama na libota na yo. Nzambe oyo papa mama ye mutu akelaki yo. Akomema mikumba na yo nyoso papa mama. Akosunga yo pena libota na yo. Akobikisa yo na libota na yo ndeko na ngai cha elikia na nzambe oyo. Papa mama longola basusi. Projet nyoso oyo ozalaki nango na 2023 oyo esimba kite. Nga nazali na elikia ete na 2024 eko simba na kombo na Yesu Kristo. Tingama na nzambe oyo cha elikia na nzambe oyo azali na bomoi. Soki ozali kobela ndeko na yo nzambe abikisa yo na kombo na Yesu Kristo pe abikisa ndeko na yo na kombo na Yesu Kristo. Soki bakanga kio injustement ozali na esika ya pasi ndeko na yo mulimo mosantu asimba yo asimba ndeko na yo bokangola mana kombo na Yesu Kristo. Papa mama nzamba za na bomoi nazali kotondela na bino banso boni fete bon ane meilleure vie. Nzambe abatela bino bisika nyoso boko kende ko liela boko mela. Soki bachile bino eloko ya mabe ebongo na vitamini C eko ma faveur pona bino. Soki bachile bana na bino to bana na yo eloko ya mabe ebongo na vitamini C eko ma faveur pona bango epesa bango susu sante ya malamu. Tika ete nkembo lokumu masanzoli ezonga epai na Yawe. Emission ndingambo te en oyauti koloba ezali ndeko na bino leki na bino papi mavuzi na France na Paris. Soki nzamba kolinga ngai na bino tukukutana na ba emission mususu. Bye bye.